Voilà, fidèle internaute, bandeko balandi, Zoé Matoko, le sénateur à vie de la presse, prêtre Kabange, chef d'état-major. Donc ngai oyo naza toujours toye lisusu lelo na maître Oyelo Dum Inawa pour que to continuer lisolo na biso tozalaki nango la fois passée. Tobetelaki sur bapurification nde bokomai mpe na batexto. Alors tozocontinue na profite napesa ye mbote. Mbote, maître. Mbote, ndeko journaliste. Une petite rectification: kombo nanga ezalaka Oyelo Dunam Iwawa. Oyelo Dunam. Iwawa, voilà. Okay, donc il faut déjà bandi déjà mutu na santé ne. Ouais, bon, le ciel et la terre nous gardent encore, hein. Le soleil nous protège, en tout cas, tout va bien jusque là. Alors ntango bato bamona maître ya spiritualité, bamona o baspe babembo eleka na bato, ah, mpo bayebi bamaître ya baspiritualité fo ozala na basima ndako bakitiakatiaka banganga, me yo nde star moko boye. Bon, en fait, un maître spirituel, c'est une star, c'est une étoile. Star signifie une étoile. C'est quelqu'un qui brille. Voilà. Soki moto aza na spiritualité, soki moto aza mpenza évoluer spirituellement, vie physiquement, il faut monana mpenza qu'il y a un changement. C'est ça la spiritualité. Bato bakanzaka soki oza spirituellement riche et que physiquement oza pauvre, ça ne concorde pas. Ozoyoka, moto akozala jamais spirituellement riche et puis na vie normale boye alalaka na litoko, aza azangi mbongo osomba éponge. C'est impossible. On eza spirituellement, c'est que tu es nil. Donc c'est à dire, le visible vient de l'invisible. Donc c'est à dire que soki omoni moto azobriller physiquement, c'est que spirituellement il vibre aussi. Voilà. Donc neti bato mosusu nde ezalaki liboso na ye te, soki échange osalala moto masolo mpo na beauté, me ye moso otali maître yango, eh, face loya libanga moko. Non, bato nyonso ya mokili bazala na bango ya kitoko, parce que baza bareflet ya baêtre plus puissant que nous. C'est-à-dire que soki eloko ezosepelisa, eza mabe mpo na yo, mais eza mabe te. En réalité ya mabe te, yo nemoni yango mabe. C'est-à-dire que eza, on dirait que biso awa toliaka pondu, mais ntanso na Inde pondu ezalaka kisi ya malade moko boye, baliaka na bango yango te. Epai na bango eza kisi, epai na biso eza biloko ya kolia. Vous comprenez mpe? C'est-à-dire que bato nyonso bazala na bango kitoko, mais être élégant ou soit quoi, apparaître bien, ça fait partie de la spiritualité. Yango wana, donc biso toza badescendance ya ba Akhenaton, je l'ai toujours dit, toza badescendance ya ba Toutankhamon, toza badescendance ya ba Thomas Sankara, toza badescendance ya bato wana. C'est-à-dire que bazali bato bayebaki c'est quoi l'élégance. Ozo comprendre comment apparaître? Il faut être bien, beau, belle, élégante. Omona bamare na biso, baancêtre na biso neti banefertiti, bazalaki basi moko so ozwi photo ya ba 3000 ans aujourd'hui, omona neti bakanga yango lobi. Voilà, bazalaki na avance moko boye ke biso. C'est-à-dire que être beau, élégant, des boucles d'oreilles, eza bokoko na biso. Voilà. Okay. Mais comment est-ce que arriva komona moto azosala moto bamasolo mpo avoyage akende mikili, mais ye moko te obana na ye baza na capacité okende mikili te? Bon, c'est là où vous n'en parlez pas plus de nganga, mais on parlez plus de la spiritualité. C'est là où les gens ne comprennent pas des choses. C'est-à-dire que ngai naza na eloko moko mpona yedaka bato. Ozo comprendre? Mais eloko na nga mona okosala yango te, c'est le vrai logique. C'est-à-dire que coach ya balle ezwaka Mourinho, moto abetisa ba Real Madrid danger, abetisa ba Cristiano Ronaldo, mais ye moko atikala kobeta niveau ba Cristiano babeta te. Okoexplike yango ndeni? C'est-à-dire que eloko nyonso eméritaka encadrement. Eza na bato moko baza baencadre yo, oza étoile, mais eza na bato moko bayeba koencadre yo. C'est-à-dire que mama abotaka président de la République, ye moko azala présidente te. Ozo comprendre? Il y a des fois moto abota président Fatshi, asika kozala président de la République te. Vous comprenez un peu? Moto abota Sassou Nguesso, atikala kozala président de la République te. Moto abota Lumumba, azalaka héros national te. Oexplike biso ndeni? C'est-à-dire que mutu mpo akomisa mutu quelque part, lobi te ye mpo azala niveau wana, non, mais aza na mayele. C'est-à-dire que eloko ezangi yo, ye nde ye aza nango, oyo ezangi ye, ye oza nango. Vous comprenez? Le monde se fait dans la complémentarité. Soit que Zidane ye moko aza na ballon d'or moko, si je ne me trompe pas, mais akotia mutu neti Ronaldo aza na 5 ballon d'or, tu expliques quoi? Guardiola akotia mutu neti Messi, il a 6 ballons d'or. Guardiola ye moko aza ballon d'or te, mais devant lui Messi s'incline, tu expliques quoi? Loza moto adétectaki talent ya jeune oyo, ndio aza na mayele ya koencadre moto akomisi grand. C'est ça, c'est la même chose. Eloko bateke soki mutu pasteur moko mpo asambela millionnaire, il faut aza millionnaire, non, aza na mayele ya kokomisa mutu millionnaire. Yango nde esali yeki pasteur na ye ou soit maître spirituel na ye. Mais mutu wana nde azalaki na capacité ya kokoma millionnaire, ye aza nango te, ye azaka na mayele ya kokomisa mutu millionnaire. Nous devons faire la part des choses. Voilà, merci na bino nyonso boza branché partout dans le monde. Namoni De Gaulle Ngoi, para français depuis Turquie. Pourquoi pas Papi Gen TGV Rayel, tolobela vie, tolobela vie, tolobela vie. Maître Chourambo Malembatable, Washington, quatre fois prêtre, le grand pays depuis Munich. Tozozelazela kaka. Merci na cameraman na ngai Beni Pembele B1 Masolo toujours. Alors, lisolo ya karma, tolobela no karma. Bato kombo wana vraiment nde bato ebele bayebaka yango te. Karma ezalaka nini? Bon, problème eza, napesaka défaut wana mingi, eza na baguide spirituel na biso oyo baprécédaki biso. En fait, baadoptaki mingi balangue étrangère, ce qui est aussi bien, mais il fallait bazwa baterme na biso approprié mpona koexpliquer bato baterme mosusu. C'est-à-dire que mo neti karma elingi oloba kaka charge, mikumba. Voilà, karma elingi oloba, eza na sanskrit, eza langue moko elobama na banépal, bainde, baparti wana. Ezalaka langue elobamaka à l'antiquité. C'est-à-dire que karma elingi oloba kaka charge, c'est-à-dire que charge okozala wana mikumba na valise, soit okomema na valise na yo, okomema bacaméra, eh? Na même valise mpe okomema saleté, vous comprenez? Okozwa mabanga mpe otie na valise. Voilà, karma eza mikumba, c'est-à-dire que na mikumba nde tobotamaka, tobotamaka na bamikumba oyo eza positif, soit oyo eza négatif. Chaque bolamu tosalaka na vie, pardon, je suis un peu enrhumé, désolé. Donc bolamu nyonso tosalaka na vie, nyonso tosalaka na vie, na monde, ezalaka compté et enregistré. Donc nde tovivaka boye, tovivaka kaka na oyo tosalaka, oyo bobengaka bagrâce. En réalité, la grâce n'existe pas. C'est-à-dire que oyo ebengaka grâce ezalaka fruit ya effort na yo oyo osalaki. C'est-à-dire que okabela motu moko 1000 francs, jour aza nzala, mais après 5 ans, tantine moko akabeli yo 5000 $. Yo lobi: "Ah, so na yo tala momi yo te, lelo na ndenge ozwa 5000 te." Obosani kokabela motu moko 1000 francs quelque part. Yango mpe bazongiseli yo. Balobaka tout se paye ici bas, c'est-à-dire que so osali motu mabe na mokili oyo, okofuta yango mpe kaka awa, c'est-à-dire que na vie oyo, soit na vie prochaine, vous comprenez? Biloko wana nyonso obengaka yango bakarma. C'est-à-dire que omona motu moko abotami, nyonso asalaka na vie esimbaka te. Elobi teke mpo bafamille na ye baya bandoki to batata mwasi na ye baya bandoki te. Na vie passée na ye, azalaka motema mabe makasi, abandi oyede bato te, mais akufa sans que afuta mabe wana, vous comprenez? L'heure akobotama, la première chose aoya na karma, donc le karma négatif, c'est-à-dire que il faut afuta nanu bamabe asalaka bato. Ozo comprendre? Afuta bamabe asalaka bato. Okomona nyonso akosala na vie ekosimba te, azolela, akosala, ezosimba te. Omona mwana moko abotama aveugle, bébé aveugle. Tu me dis asala ye nini? Baloki te, baloki ye te. Bébé nomona na vie passée, c'était un criminel, un grand kuluna, un grand mobomi bato, mais akufa sans que baboma ye. Ntango abotami, karma na ye wana, il faut aya, donc c'est-à-dire que il faut aya asouffrir nano d'abord. Bokosambela, bokosala bandeni, bomemi wapi, akobika te ti dire ya karma na ye ekokoka. Alors, comment moto ayebaki azofuta bakarma? Donc koyeba karma, il faut toyeba no monde ezaki avant tobotama. Tobotamaka déjà, moto alongwa conception ki ntango nabotami da première fois na ye na mokili, so nakufi, na okende na lifelo mpe na lola te. Bato balongwa conception wana, il faut koenseigner moto ayeba ke vie eza éternelle, c'est-à-dire que avant tozala, tozalaka déjà, vous comprenez? Avant tozala, avant nga nabotama lelo, nabotamaka déjà, nazalaka quelque part. Yango na baplace nyonso baloba mama Nzambe, bateyaka bato, il faut kosala bolamu, parce que soki osali bolamu te, lobi okofuta yango. Toyebaka nde te, faut baenseigner bato bayeba baprincipe wana, balonga bato conception ya lifelo na lola. So balongoli bato conception wana, bato bayebi ke la vie sur terre eza na durée ya 30 000 ans ou à 40 000 ans. Vie ya motu sur la terre, oyebi 30 000 eza combien de fois kobotama? Motu soki akufi après 20 ans, il faut abotama. Akufi après 20 ans, il faut abotama. 40 000 ans, 1000 ans avant changer de dimension, a changer plan d'existence. La vie eza éternelle, vie ezalaka en continuité. Yango monaka nzoto ekei nango na mabele, maquette, esprit ezocontinue mission, la vie continue ya vivre, ya kozala. Donc bato, il faut bayeba ke principe ya karma eza mikumba. Donc oyo osali na se awa, okofuta yango awa, okofuta na lola te, na lifelo te, tu vas le payer ici. Olinga mobali ya bato, bakolingela mobali awa. Obotola mwasi ya bato, bakobotola mwasi awa, soit na vie oyo, soit na vie prochaine. Omona papa moko azalaka abala trois fois, divorce, aka babotolaki basi. Bomona, mais papa azalaka na libabe, libabe te. Na vie passée na ye, azalaki grand moto alingaka basi ya bato, grand ravisseur de femmes. Ntango aye, ako jamais koéchapper na karma wana. Il faut a afuta. Eza na bakarma positif. Nakopesa exemple, eza na bato neti balumumba, abundela mboka mais akufa sans que ajouir na bonheur ya mboka wana. Omona, vie prochaine abotami ne aza mwana Sassou Nguesso. Est ce que akomiyeba? Eh? Akomiyeba? E, mosusu bamiyebaka. Eza travaux spirituel, bayebaka oyo aza incarnation ya motu tel, oyo aza motu tel. Eyeba ozwaka ke mwana abotami mwana président ou fille ya présidente asalaki effort nini. Ezalaka souvent bato oyo basala babolamu trop na vie. Akufi, mama moko atangisa bana, atekaka mampa, atangisa bana ne, bana basisi classe, ozwa misala, mama akufi. Vous comprenez? Okomona mwana wana, mama wana aza kobotama ata mosusu mwana ya mwana na ye. Vous comprenez? Abotami mwana ya mwana ye mpo ajouir na bonheur wana. Soit okomona abotami mwana ya roi moko quelque part, akobotama mwana ya président moko mpo ajouir juste na bonheur. Akuti bomengo eza déjà, azotravaille juste mpo parce que asalaka bolamu na vie passée, mais akufa sans que agoûter bonheur wana. Ntango azorevenir directement, azwi. Eya na moto su na vie asambelaka te, akende mambo église te, bamosquée te, banini te, ben nyonso asalaka na vie esimbaka. Bokocombattre ye 1000 francs, alongaka ndenge ye moko mpe ayebaka ndenge azwaka te. C'est-à-dire que eza motu moko aza na caisse, asala babolamu déjà trop, alonga biloko wana, mais azwaka récompense nango te. Ntango aye na vie oyo, tout vient aisément, aisément. Net exemple, motu moko akufi, atika 15 parcelles, 30 voitures. Yebaki moto ntango akobotama na vie prochaine, akosala effort ya mingi te mpo azwa bavoiture na bandako. Omona moto na âge ya 15 akomosomba bavoiture, na âge ya 18 ans ana bamituka ebele. Eza bato moko balongaka déjà biloko wana. Ntango aye, bakarma na aosubir su temps te ya kozwa biloko, il faut azwa yango rapide, akende. Donc bolamu osala, okofuta yango, ekozala récompensé d'une manière ou d'une autre. So na moto aza inconscient to aza ignorant, akoyeba ndeni? Faut azala na guide spirituel ou comment? Kasi yango monde esengaka bato nyonso, chaque famille, chaque moto, il faut azala na guide spirituel, encadré spirituel, azo enseigner babelle réalité ya mokili. Parce que dans les églises, bamemaka bato dans les illusions. Ozo comprendre? C'est difficile dans l'église bato bacomprendre. Le monde est fait pour les initiés, bato bazoyeba makambo ya secret, le monde occulte, le monde oyo eza caché, bato bazoyeba yango. C'est là où ils doivent évoluer. C'est-à-dire neti nga so openga Bible na motu moko aotanga Bible, totanga yango nde moko te, totanga yango nde moko te, parce que bato bakomaka Bible bazali bainitié neti nga. Mais moto azotanga yango aza motu oyo après aleka biloko, au nom de Jésus, asuki na ye wana, lui se limite là. Nga na koyeba so natangi Jésus asalaki bona, yebi Jésus asalaki procédure tel, adominaki magnétisme comme ça, comme ça, et puis yango atambola likolo ya mai. Voilà. Mais initié akanisi ke il faut nazala na kondima mpona atambola. Okolemba, otambola te, jamais. C'est des codes. Yango chaque famille, chaque bato faut azalaka na baguide spirituel koenseigner bato barègle ya vie, koenseigner bato bakombo ya bato te, banini te, mais barègle. Moïse, balobaka na Bible, Moïse ayaki, ntango matini yango, ayaki na barègle. Moïse ayaka na bakombo ya bato te, bakombo, ayaka na règle. Le monde marche par des règles, des principes, des lois. Yango nde faut bato bayeba. Soki na Israel, bato bazalaka mingi na baloi ya Moïse, babengaka baloi de Moïse. Eza barègles universelles: koboma te, koyiba te. Ça te donne de vivre en harmonie avec les autres. Soki ozo respecter baprincipe wana, mon frère, okende église na okende église te, tu vas vivre bien, tu vas vivre bien, parce que ozo respecter le plus grand Dieu qui est la nature. Tu es en harmonie avec chaque personne. Il faut azala na encadreur spirituel. Papa, nalotaki boye. Maman, regardez, nasalaki eloko moko boye, mais un jour quelqu'un est venu me donner 1000 dollars, nayebi te pourquoi apesanga 1000 dollars, nayobanga est nalia mbongo wana. Vous comprenez? J'avais reçu parmi mes élèves une fille qui dit: maître, nana garçon moko tozalaka na ye, so tokutani kaka, belanga 1000 dollars, 500 dollars, mais tobimaka na ye te. Vous comprenez? Parce que ye déjà, ça c'est limité na niveau na. C'est toi oyebisi, omoni, c'est par rapport à ça, par rapport à ça ya bando bolongo lia mbongo, mbese liango esa eloko te par rapport à boye boye ya sisi. Soki aza moto ya boye, kozala boye, eza boye, eza boye. Tu vois, elle est protégée. Ok, sikoyo na pour que tosilisa, toshite na point wana ya karma, na bato oyo baza na baguide spirituel te na famille, akozwa guide spirituel wapi? Guide spirituel, moi je crois bien baza ta baza bato bana discernement quoi. Batalaka ba TV, batangaka ba livre, baoyeba nini oyo eza ke faut aza guide spirituel. Nabi te nga faut aza guide spirituel ya moto, mais je dis aux gens qu'il faut bato bayeba bazalaka na baguide spirituel. Bomona même na babible, na balivre antique, baroi bazalaki entouré par des guides spirituels. Ntango ezosimba te na mboka, bando oluka bachef, baguide spirituel. Chef, je vais faire comme ça, nini tokosala, mboka eza boye, Nzambe alobi nini, qu'est-ce que nous devons faire? C'était comme ça. C'est-à-dire que chaque personne doit avoir un guide spirituel. Sans des guides spirituels, pour réussir dans la vie, c'est difficile. Voilà. Merci Nadi Max Maes depuis Finlande, mon ami de tous les temps. En tout cas, tosalaka bongo ndenge ezalaka. Alors, na spiritualité, sacrifice nini oyo moto akoki mpe bango mbote te, bakolo salon. Non, bakolo salon, fo bakolo salon nini, toza na salon. G Coiffure. Salon G Coiffure. En tout cas, bana poto oyo partout boza na mokili mobimba, soki oye Kin, luka kaka salon G Coiffure. Donc contacte kaka banimero na biso eza wana, tokoguide yo ntina salon G Coiffure awa. Mobali to mwasi, vraiment, donc bakongelisa yo na ndenge moko obosana kutuka euti poto. Donc ntango okoti na salon oyo, Na bamariage badekoraka bato bien awa. Voilà, na salon G Coiffure. Na suka topesa numéro na bango. En tout cas, bozala contact na bango. Alors, sacrifice nini oyo moto akoki kosala na spiritualité oyo ya malamu? Sacrifice oyo eleki nyonso ezalaka motoki ya moto, eza la sueur de quelqu'un. C'est le plus grand sacrifice. C'est-à-dire que yango moni, dans la haute spiritualité, on prend le travail. C'est-à-dire que si tu veux avoir l'argent, il faut travailler. Mais on doit travailler sikoyo tout en état guidé par un guide spirituel. So ba bambisi ya mokili. Il faut pas faire ça. Si tu veux réussir dans la vie, il faut être altruiste. C'est-à-dire que bato nyonso basalaka altruisme na vie baganyaka. C'est-à-dire quoi? Pardon? Ozokabela mutu sans kos'attendre que mutu wana fa aider en retour. Biso na Congo, na Afrique, tozalaka soki otangisi leki na yo, c'est-à-dire ozozela mokolo asisa classe ya bana misala, efa bana ozongisela oyo otangiselaki ye wana, début ya sorcellerie. Voilà. Donc na vie, soki ozosunga motu, kos'attendre te ke motu wana efa aider yo. Yango nga nalingaka merci te. Quand moi je donne quelque chose, nanga merci, non, j'aime pas, parce que merci ozongiseli nga honneur. Voilà. Or nga napesi yo te, mais na respecte nde loi ya nature oyo elobi: "Donner, il vous sera donné." Ntango napesi yo, nayebi ke nature akorécompense nga. Yo opesa nga, nopesa nga te, tant pis. Nayebi ke so nakabeli Judith, Marina okabelanga. So nakabeli Patrick, Serge moto akokabelanga. Ntanso na Lubumbashi, nga nakabi na Kinshasa, mais okabelanga na France. Vous comprenez? Sacrifice wana nde eza ke motu faut travailler, azala guide, ayeba baloi na baprincipe ya nature. Nde naza boye, mikolo oyo nalingi nasala eloko moko ya danger, tu vois. J'ai besoin nasala, par exemple, na joueur na besoin, il faut na ma meilleur buteur à saison. Déjà na année 2020, ozopréparé que nazala na 2020 ou 21, ozopréparé que nazala meilleur buteur ya Coupe du monde 2022. C'est à dire qu'ofandi que 2 ans, je touche pas la femme. Omona sacrifice, c'est des sacrifices. C'est à dire que omonaka basi kitoko, tia une femme à la maison, tu dis: "Je ne touche pas la femme." Pourquoi? Mwasi aza satana. Oyo yo moko oloba ndenge wana, mais ozwa tentation moko. La vie eza tentation te. La vie, la plus grande chose eza na vie, savoir dominer ce qui est. C'est-à-dire quoi? Omoni ke oyo eza sapato, mais nakolata te. Eza, mais nakolata te, parce que boss na nga azofuta nga te. Na otambola makolo ngo pendant une semaine, il faut amona nga ndenge wana, mais na sapato. Vous comprenez? C'est différent ya motu moko boye alobi ke ngai naza fidèle, naza boye, na olinga mwasi te, mais atikala kozala na basi pembeni na ye te. Vous comprenez? Donc il faut savoir dominer sur ce qui est. C'est ça, discipline, sacrifice. Tu te dis: nakosimba mwasi te pendant 2 ans, juste pour na atteindre objectif. Ntango ozosimba mwasi te, mwasi aza lisumu. Pourquoi? Nalingi na dégager baénergie na nga te. Tel que je suis là, nakosala 6 mois nakobima te, nakopea moto mbote ya maboko te, à part na monoko bonjour bonjour. Omoni basecret oyo nde bato bayebaka te. Quand il le fait pendant 2 ans, osacrifier, parce que plaisir na yo, foso wana mwasi na yo, mais tu ne le fais pas, si cela récompensé. Pas comprendre. Mais tu dis à ta femme: "Chérie, net oza boye, nga na yo mbetu moko te." Vous comprenez? Yo na mbetu, nga na salon pendant 2 ans. Mais mwasi no ayebi ke mobali na nga osala yango parce que alingi azala meilleur buteur. Soki aza meilleur buteur na Coupe du monde, akozwa bambongo, bamituka, tokobonga na vie. Il y a pas de souci. Mais tokosala eloko moko 10 ans, nga na mobali na nga, mais tokofini na kokabwana parce que retour eza te, mbongo ya kosala libala na biso ezala te. Aoke na ye, une femme akocomprendre. Mwasi oyo aza consciente, il va comprendre. La même chose pour une femme. Alobi ke nga, moi là, je travaille plus, je vais être premier ministre en beaucoup. Mon mari, nga na yo na triche yo te, mais nakosala, tokosala 3 mois tobimaka, tosangisaka nzoto te, nga na yo. C'est des disciplines. Pourquoi mobali na nga akozala, mwasi aza na objectif, atteindre objectif, akoma asala mission moko ya danger, mais yo mobali na ye otrichaka déjà na basi ebele ebele, ozozwa baénergie négative epa basi wana, omemela mwasi na yo, or aza na objectif. Pesa kilo. Voilà, ye aza na objectif ya koatteindre but moko principal. Voilà sacrifice yango wana. Mais sacrifice, baloba na yo ke kende na cimetière, oh là, il faut pas faire ça, il faut pas faire ça. Bayebisi, omoni pose eloko wana, il faut mwasi na yo asala fausse couche. Ah, il faut pas faire ça, il faut pas sacrifier le sang humain. Soki ozosala sacrifice ya koboma moto, oyebaka ozocréer tout na nature. Parce qu'on a bato basala sacrifice neti ya nyama, par exemple apesi nyama moko. Te, nyama ezalaka symbolique, yebaki babomi mutu, c'est des représentations, vous comprenez? Dans la spiritualité, tout est représentatif. Bayebi soki cher nango olingo mwana mobali wana yaka na basoso mibale, yebaki tu as tué ton père et ta mère, ou soit tu as tué tes sœurs. Na maman wana ocomprendre te, omwana après 5 ans, maman wana da eleki no da bato akomoda ye, et puis rien ne marche. C'est symbolique. Komesana kosala basacrifice, oyaka nani moko tosala, yaka tosala ngombe te, oyo toboma moto, me tozwi ngombe, yebaki ngombe wana représente parent na yo ou petite sœur na yo oyo pesaka ngombe. Dis-moi que yo pesaka ngombe, ngombe coûte que peut-être 300 $, mais toi tu gagnes 30 000 $. Comment tu dis ça? Opesi, omoni ndenge omoni oyo porte-monnaie magique wana, omoni osacrifie no tomaka badengulu. Mon frère, tu as tué ta famille, faut pas faire ça. Na spiritualité, je peux invoquer une entité, mais na représentant on a bougie, vous comprenez? Na représentant on a bougie, mais toute une entité, bougie comme ah, bougie simple apelisaki na ye, vous comprenez? Bana Israël baotambola, bazalaki na arche de l'alliance, bando tambola, ezoreprésente Nzambe mobimba, bazalaki nango, ezalaki na baloi. Nzambe aza représente na eloko wana. Monde ne fait que des représentations. Okomona na osambela na tie, par exemple dessin moko ya bleu kaka, dessin wana ezoreprésente ange mobimba, c'est tout un ange qui est devant moi. C'est la même chose, bakodifiaka bato makambo oya na soso, toboma soso. Non, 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 faut pas faire ça. Osacrifie bato ebele. Yango mona bakoko na biso na bavillage ebele basala biloko wana, basermoni, monaki na bavie moko boye, bato bazokufa na famille, les gens meurent chaque jour. Eza basacrifice bazosala yango par l'ignorance. Le vrai sacrifice pour moto agagner na vie, c'est motoki na ye. Moto nyonso asacrifie mitoki na ye pour avoir quelque chose, il finit par avoir ça. Ce qui manque aux gens, c'est la patience et comment avoir la chose. Eloko ezangaka bato yango wana. J'ai réussi mes élèves na Loum, on travaille, bozosambela, vous travaillez, bozosambela makasi, mais bolali nzala, bosambeli mpenza makasi, bolali nzala une semaine, boza ya kolia te. Bemoni baélève bakomokima moso: ah, maître, nga mikolo mère alobi na nga nono oya te, bakomokima na bango. Ozo comprendre? Bazoyeba te ke énergie bazodégage eza se transformer en bénédiction pour na bango. C'est-à-dire que rester là, les gens ne savent pas. Au moins baki, après 2 semaines, maître asomi voiture. Ah, beaucoup regretter. La vie, c'est comme ça. Travailler avec beaucoup plus de sérieuxité et ça l'a encadré. Tu es protégé dans ce que tu fais. Oyebi ke baesprit errant oyo tobengaka milimo mabe bakota te na makambo na nga, tout ezala sécurisé. Mon frère, ozalaka maboko mpe tokabelaka bato, oassistaka bato. Mon frère, eza difficile moza pauvre na vie. Tout ce que tu fais, ça va avancer. Bato basala baaccident, badaye, mais yo bokani ka loboko. Tu es altruiste. Moto akosaka yo te. Moto akosi yo, okezwa kisi moko boye na boma. Mon frère, mbongo ozwi na kisi eza mbongo na yo. Basangisi 5, par exemple 5 réincarnation na yo, babonheur fo ozwa, basangisi yango na journée moko, bapesi yo, ozwi eloko moko te. Quelque part, c'est ton argent, eza mbongo na yo. Mais yo, au contraire, orenforce bato wana na baénergie, c'est-à-dire opesi bango milimo ya bato econtinue korégner. Yo mpe na suka bakozwa yo, bakolia yo. Ozobakisa carburant, voilà, omikabi. Alors toza kaka wana sikoyo pour que toshite na biso, tomoke na suka na bato oyo bakenda koluka mabala to bana epa banganga, bapesi sacrifice. Sikoyo bana wana, bénéfice na yango ezalaka nini na la longue? Bapesi yo mwana te, bazoka esprit moko, bapesi yo esprit moko boye azalaka déjà, bapesi yo, akocompliquer yo vie. Simple, nganga apesaka mwana te, ozo comprendre? Bato bapesaka bana eza badocteur en naissance, bazalaka na monde astral. Ce n'est pas de bato bapesaka bana, les enfants sont là, ozo comprendre? Parce que toza na mokili, mwasi na mobali mpo to se reproduire, vous comprenez? Soki bana bazala te, seki mwasi akozala te. Nul ne peut venir au monde sans passer par une femme. Et aucune femme ne peut mettre au monde sans être en contact avec une femme. Les règles sont là. Mais il nous arrive des fois, l'homme, nakozanga koyeba ya mutu, a brisé ba loi, ba principe et bloqué ye quelque part. C'est-à-dire que ozalaki mutu moko boye mutema mabe. Ozo comprendre? Nature est compliquée, okobota te, mais lobi te oza ekomba te. Luka comment koadoucir peine na yo, okobota na yo. Ozoyoka bien? Oza mutu moko boye, yo oza na 3000 $ na pose, ozo comprendre? Wana 3000 $ na yo, mais mbala moko okomi ozwaka bambongo na opesaka bana, bato bakende oyiba, baketu bato bambeli, leta ekangi yo. Non, leta bakangi yo tant yo na bambongo na yo, ndenge osala mamba boye, bakoti yo na boloko. Balio na sumbongo. Voilà, bakangi yo na mbongo wana, ozo comprendre? Elobi te kozangi mbongo, mais balingi batia okali yo, fo oyebaka: ah, mokonzi, limbisa ngai, nasalaki mabe boye. Yo na mabe osalaki wana, ofuta 4000 francs. Ntango ofuti 4000 francs, balibérer yo. C'est-à-dire spiritualité ezalaka ndenge wana. Mutu soki eza na problème, ezocompliquer yo, luka baguide spirituel, basalela, bala so comment adoucir un karma. La spiritualité eza béquille, ezoaider bato mpona kotambola bien. Osalaka bamabe, mais oui, spiritualité, soki omoni mabe osala eleki makasi trop, problème oza nango, okabaka te. C'est-à-dire somba 5 sacs ya farine, somba 5 sacs ya loso na 3 sachets ya sucre, kende tika na orphelinat. Omoi ntango otiki na orphelinat, bana wana bakosepela, bakolia, balobi: ah, Nzambe akumama. Le fait badégage parole, ekose transformer en énergie. Énergie wana eza bénédiction mpo na yo, ekoadoucir karma na yo, mabe na yo, peine na yo. Par exemple, ezalaki il faut sala 20 ans na souffrance, soit ozalaki il faut bota après 20 ans, mais omona après 2 ans ozwi mwana, oconcevoir. Ok, esalaka ndenge nini ntango ozomona baprophète na TV bazoleka, bazosala babiloko moko boye pour que bapesa bato bana, soit disant bapesa bato bana, mabala? Soki osali boye, yaka mpa na nga prophète intel, na kosambela mpo na kozwa mwasi to kozwa libala to kozwa bana. Bon, kosambela mpona moto abala so abota eza mabe te, parce que sur place bandi osali bacérémonie moko boye. Cérémonie neti? Par exemple, osimbe na libumu. Après, bon, j'aime pas juger les gens. Moi, de mon nature, j'aime pas juger les gens. Mais ce qui est mauvais, je le critique, je parle. Prophète akobenga mutu, soit prophète abengi mutu ki nasambela mpo na yo. Oui, un homme spirituel, quand il vibre, akodégage loboko ndenge boyoki bien, obiki. Vous comprenez? Moto akoya, oza malade, ndenge oza, osimi nga, obiki. Ndenge oza wana, osimi nga sikoyo, obiki. Ese oyebi oza malade, osimi nga, obiki, parce que nzoto na ngai ezochauffe makasi, je vibre fort. Eza na malade soko osima kaka, abiki na ye. Il y a des malades que j'ai touché seulement. Maintenant, nayoki bien lelo. Ah, c'est bon. Oka mwasi moko asimbaka Jésus ni lamba. Jésus alobi: j'ai senti une puissance sortie dans moi. Voilà, un homme spirituel vibre, il dégage des énergies. Magnétisme sort de ton corps. Okosimba elamba na eza na magnétisme na ngai, tu guéris. Okobima sikoyo, basala kosala accident na nzela, nazwi chemise na ngai, osala lunette na peso, olata, osala accident te, parce que eza na magnétisme na nga. Oui, mais ekomi sikoyo, soki ekomi na ndenge ya mabe ya escroquerie wana sikoyo, ça c'est mauvais. Ozo comprendre? Ça c'est mauvais. Il faut apprendre bato que, ma sœur, soki obotaka te, eza parce que osalaka mabe moko quelque part. Il faut koadoucir karma, c'est-à-dire opesaka baoffrande na baéglise, mais baoffrande sikoyo ya baéglise eza canalisé pour une personne, c'est ça le mauvais. Okoyebisa sœur: omoni mabe osala, obe frère, mabe osala, somba voiture moko, kende kabela moto nyonso okutani na nzela. Mais bango soki balinga osala yango te, parce que ye mo alinga vivre na plan te. Offrande elobi te qu'il faut bakabelaka kaka yo. Moi, il y a des gens qui viennent chez moi: maintenant na problème tel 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 tel, nabise sala boye, zwa 500 $ keyekabela moto nyonso omona na nzela, ou soit keyetika na orphelinat moko. Maître, c'est tout na bien, keyetika kaka aye nga mo nasambeleli, nasali bamakambo mosusu, esili ma mpesi nango. Maintenant opesana te, opesaki déjà, opianga te. S'il me donne pas. C'est ça. Mais oyo ekomaka neti ke ser pesa 2000 $ mpo bota wana, ça c'est pas bien. Vous comprenez? C'est ndenge oza problème na yo, so opesi offrande ya 4000 $ nde oyo babijou wana eza te wana mabe. Faut koenseigner bato baréalité. Principe ya karma eza très important, koenseigner yango bato na monde et non koenseigner bato au nom de Jésus, au nom de tel te. Kombo moko te ya monde esauvaka moto, eza te. C'est la connaissance qui sauve les gens, parce que preuve ane komona même Jésus, même Mahomet asauvaka bato te na kombo ya motu. Même Moïse, mpo akabola mai, soi-disant abela kombo ya motu te. Jésus asala makambo nyonso na kombo ya motu te. C'est la connaissance. Il avait la connaissance. Quand on a la connaissance, tu es libéré, tu es sauvé, et non le nom des gens. Balakisa bato komoni mokili toza nango eza basé na baloi, na baprincipe. Bobomaka zoto te ya bakombo ya bato oki mbangu nani te. Yeba baloi na baprincipe. Dans ce monde, il y a une loi, un principe qui dit, le principe qui dit: nul n'est au-dessus de la loi. Bakanzaka bamboka nde bomona te, eza loi, eza principe mobimba ya planète oyo. Mutu moko te alekaka mibeko ya planète. So moto alekaka mibeko ya planète oyo, lobelanga moto abotama sans aleka na mwasi. Omona baloi, nani ayokaka nzala te? Nani asikala ayoka nzala te na vie? Parce que nzala eza baloi imposée, vouloir ou pas. Ozala millionnaire, milliardaire, pauvre, oyoka nzala. Nani abelaka te? Eza baprincipe. Yebisa moto baprincipe. Ma sœur, omoni yo lelo tia, mon frère, oza na mbongo, mais yo ozwi basi nyonso akala te, bakoma ya yo, ouais, mais yebaka après 6 ans, 7 ans, tu n'auras plus de l'argent, tu n'auras plus rien. Yebisa ndenge wana. À la fin, tala, omona mpenza eh, yayo azalaka mpenza danse obi ya yo mpenza eh, lero tokokola azalaka, oui, eh, oui, parce que il brisait le principe du karma. Biso bato ya mokili lelo tozokata banzete, bazama, tolingi baétage. Omoni moi nde tokemba nango lelo, tokona baréchauffement climatique ya danger. Pourquoi? Tobafouer baprincipe, baloi. Atobeleli nkombo ya Jésus 1000 ans, awa malili ekokota te. Toa na este non. Principe elobi nini ya loi ya mboka, ya planète Terre? Soki oza na eloko eza ya valeur, faut kobatela. Une fleur, on la protège, on l'arrose. Vous avez un pays comme la RDC, suffisamment béni. La première chose que vous devez faire, il faut sécuriser ce pays là c'est-à-dire que l'armée doit être au premier plan, parce que besoin de minéraux nyonso ya mokili. Mais nous, tozwi la bourgeoisie, toméfier sécurisation ya mboka na biso. Tozosambela combien d'années na este? Bitumba esili, bitumba esili. Nayebisi yo, bosangisa baeglise nyonso ya mondo, bosala, bobenga ya Rome, bosambela mpo na este, bitumba ekosila te. Tozwaki président na stade, non? La fin était comment? Zéro. Parce que balakisi bakonzi ya mboka bakombo ya bato olie les principes. Mokonzi bakisela basoda salaire, sécuriser l'armée, parce que vous avez, boza na l'or, boza na étoile. Omoni ntango bamonaka étoile moko boye, Jésus abotami. Omoni bakonzi bayaka na nini? Bayaki na balor, bayaki na biloko ya motuya mpona kosécuriser eloko wana. C'est comme ça les mages étaient venus. Une étoile doit être protégée. Mwasi moko abotama tellement belle, mais elle n'est pas protégée. Au moins âge à 25 ans, fane 30 ans, sida, parce que elle n'était pas protégée. Eza na bato babotama, ifo azala riche, mais akufi pauvre, parce que elle n'était pas protégée. Mon frère, tout ce qui est bien, il faut protéger. Même mwana oboti, mwana na, il faut protéger ton enfant, parce que moto aza multidimensionnel. Mwana oboti, omona epamba, mwana aza président lobi. Soki oprotéger te, akomi kuluna. Vous comprenez? Il faut balakisa bato bakomba bato te, mais baprincipe na baloi. Mokonzi ya mboka, makambo ya kosambela, bokende bobina, bosala baveillée, edéveloppaka mboka moko te ya mokili. Ozo comprendre? Et développer même dans la Bible, les gens ne lisent pas des choses. Oyoka place moko komba Jésus délivre mboka moko na Bible, be kombo ya Nzambe moko edélivre moto na Bible? Ezalaki bitumba, baJosué bazoconquérir baterre par les combats, la guerre. Vous devez travailler. Alors, mpona kosukisa, nayebi te message ekozala nini na bandeko nyonso oyo bazolanda biso, parce que eza deuxième numéro tosala so ekoti na YouTube. Message ekozala nini par rapport oyo nyonso tolobi na bato oyo bazali mwa baignorant? Ouais, los demons, baignorant bakosilaka jamais. Baignorant bakosilaka jour planète mpe ekosila, ekozala su te. Donc tozodiminuer baignorance ya bato. Bato oyo bakomela biso bamessage, en tout cas merci. Que le ciel et la terre vous bénissent, vous assistent, vous récompense abondamment. Eza mpe na bato oyo bajugaki biso, baescrocs, bato wana voilà. Message donc. Voilà. Bazara malamu. Si ce n'était que l'escroquerie, on n'allait pas venir enseigner les gens. C'est ça. Voilà, on allait faire des escroqueries dans le marché, dans le donc dans la TVT. Non, on est là pour enseigner les gens des bonnes choses de la vie. Des bonnes choses. Jésus, parce qu'il a commenté dans mon Jésus, comme ça, voilà. Jésus n'enseignait pas le nom des gens. Jésus vous avait dit: la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Parce que lui-même, il était dominé, il était sous la loi. Même Jésus, il est passé par la loi. Ayoka nzala, ayoka fasi, amoni bambomo, eboti nzela, siliki. Parce qu'il a obéi à la loi. Et siliki. Jalousie ezo faire partie ya baloi ya planète oyo. Asilika, beta bato fimbo na nini. C'est-à-dire que monde eza ya baloi na baprincipe. Ce n'est pas le nom des gens. Bato baza mposa bacontact, contact na ngai, banuméro na biso eza affiché, Eza affiché, wana. Ou soit na +243 89 56 86 434, +243 89 56 86 434. Baza na babesoin ya baassistance na biso, baconseil na biso, to encadre bango spirituellement. So toza banganga te babomaka bato, voilà. Toza bato ya basacrifice humaine te ya bacimetière. Toza ba, nakoloba nini, toza neti toza bato oyo baéclaireur ya monde, quoi. Toza bato tozomona avant, voilà, baguide oyo ke baroi, baprésident, bakonzi bacontactaka mpona kopesa bonne marche ya mboka. Voilà, toutilisaka énergie positive. Soki oye mpa na nga, maître, na posa moto azwa mbasu, nayebi nde basalaka, donc nasalaka yango te mpona oretarde planète. Maître, bomelanga moto wana, botelanga mobali nanga, donc wana kutu ezalaka te, parce que koboma moto, nazo créer trou na nature, nako retarde évolution nanga spirituelle. Donc je n'ai pas ce temps là. O maître, porte-monnaie magique, o porte-monnaie angélique, ezalaka te, mon frère, ma sœur. Mbongo, luka yango na voie normale. Zala kaka na motoki na yo, zala encadré par des guides spirituels, bapesa yo basecret ya évolution, point barre. Ok, badédicace. Ah, je n'ai pas de dédicace, hein, je n'ai pas. Napesi mbote na yo et puis na bakolo salon oyo, madame J Coiffure, puis na baservante nyonso awa bayambaka biso bien. En tout cas, na baélève na nga nyonso partout dans le monde, France, Belgique, Londres, États-Unis, voilà, napesi bato nyonso mbote. Ok, merci na salon J Coiffure oyo eyambaki biso pour ke tosala émission awa kitoko. Namoni bamasa na nga na Sudaf, bino tu enodor bongbweke, grand bac cham chamala COVID-19, tika kombo wana, papa wana kombo na yo te. Voilà, groupe Likondi de Bruxelles. Namoni mama Sylvie Mudiandambu, mama Sek, mama Marie-Paul Makadi, mama présidente, et mama Julie Mwila, mokonzi ya bana Matadi. Pourquoi pas na papa Kimbudi Adrien. Donc nga na bino tokutani lobi soki mokonzi azongi te. Tolobela vie.